Kombo na ngai Sœur Laetitia Ndombe, nauti na commune ya Bumbu, na avenue Luindula numéro 92. Papa vraiment komona nga na kati na oesika eza penza esengo mingi po na ebike na za na esika ya malamu. Na bandi église au depuis 2011 ba te belé banzima raté mais ngai na ebike nzambe ya papa langa dayo somwe a sala rapé azo continuer ko sala na memi pe ba te belé awa ezaki j'ai des journées à vendredi na sana te karabilo na ngai na bandé ko ke ko soma marchandise na nga tant na zo zonga na zo ki moto moto wana na mataki na e tellement mbutea jezala ki a préféré ki ko kota ko tande ba kota kaka na ko on a ma bande de salama qui trois bandes y aller mi balé na y a retour mon kobiso toke a koti singai na bandi ya re ya aller le temps na lobane ke papa kokota te kokota wana te zaki déjà tard to se retrouver ngai na si a remorque entouré pembe nanga na jeep mo personnel ezala ki wana er na koti wana na se a remorque wana na ekolo ko nzamba yo kozongisa nga na liloba mo papa na biso alobara awa liwa ekoya ekope biso mukongo to kufa te era na lobby karabongo na zo kabat bazo ganga muta kufi muta kufi nande ba kiko bimisanga wana na yebaki te na eko se retrouver kaka na 13h na centre de santé moza quelque part wana nde na se retrouver wana nazaki premièrement na nakumi sa nzambe makasi po esika wana na zalaki na nzima kite baka wana ya ko sala na sia remorque wana ngamo na za na ba exemple puis e komela kingai me na bimindenge na bimi na zaboy donc elekela kingai vraiment na kumisa e ka nzambe na ebisi nzamba zwa lokumu po na vie na découvrir église film ka na télé na bande ko sambela te ezaki dimanche bwe bakba ok prière nga sambela te na kenda église te soye ba ninga ba ke prière wana na za na campus na home na otika na chambre na bandi olanda ka ba prière na télé mukomsu na zape ka boy nde na yo mona ça marche TV na Molière na bandi ko landa na bandi ko landa ki prédication mon papa bandé côté a bandé ko lobela sur la foi era lobela ngo makambo loba ki na makambo nga na zala ki na en tout cas et tout a ki nga makase kota ki nga na bité place na ngai eza awa fona kende na luka église au temps na ya ki na luka ki ce n'était pas facile na bungi na bing tina ko mona kaka église temps na ye ko mona ka na moni ngo e komé dana suka to bimi na ndé na tikali ti lelo yango wana na ye na eko pesa nzambe merci na laksa batu ndenge nini nzambe ya commission o ya papa langa dayo Samuel ayo sala pe azo continuer ko sala makambu ya minene ne siko na zala ki wana na nzima ki teke na kokai ko bima ndenge na zabo na za bonne santé yo na eko pesa nzambe merci bande ko nyoso o bozo tala nga bozo mona ngai église o kombo na ngo film ezwami na komi na commune ya Matonge na veni Vista commune à Kalamu na veni quartier Matonge na veni Vista numéro 6 soki ozui bis batu oba uta changu ozui bisoye okiteli kaka na ponga bi otuni kaka eza place kobunga te na wenzi na biso ya ponga bi awa okomona soki po uti ongalie ma kitambo ozui kaka victoire na niveau victoire soko ozui transport eke na tabazando yo biba kitiso na ba kitisa yo na imprimerie o tout na ta mwana muke ayebi donc boya boya komona Yesu masi ya ninga zo biki sabat na kati eglise o bande ko langa la bengi si bino ebele basi mibali bana mike ba jeune fille lokola ngai o boduta kana makambu ya nzambi boya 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 mona ba miracle ebele ya papa na ngai ninge sala na kati eglise o